ozosala bikamwa mokili eyeba nga nazaya yo ozonokisa mvula mokili eyeba nga nazaya yo olongoli maladie mokili eyeba nga nazaya yo olongisaki ngaye mokili eyeba nga nazaya yo ozosalela ngaye mokili eyeba nga nazaya yo ozoyoka losambo mokili eyeba nga nazaya yo opesinga ya kolata mokili eyeba nga nazaya yo opesinga ya kolia mokili eyeba nga nazaya yo lelo banguna bazokweya mokili eyeba nga nazaya yo lelo banguna bakufisonye mokili eyeba nga nazaya yo namoni ekomba azobota mokili eyeba lelo namoni ekomba azobota mokili eyeba nga nazaya yo yopesinga elonga mokili eyeba nga nazaya yo yozosala bikambwe mokili eyeba namoni yozofongola lola mokili eyeba lelo yozofongola lola mokili eyeba lelo babeli bazobika mokili eyeba. Je n'ai pas une autre chanson aujourd'hui, je n'ai que cette chanson que la chorale nous laisse aujourd'hui. C'est la chanson que nous allons chanter pour ouvrir les ciels, pour activer le miracle. C'est la chanson que nous allons chanter pour ouvrir les miracles, pour que nous puissions vivre la main de Dieu, la grâce de Dieu ce soir. Ce culte est un culte de guérison, un culte de beaucoup de gloire, un culte où l'Éternel agit et il fait des grandes choses. Tout doucement avec les drummers et les pianistes, normal, calmement. Ozosala bikama mokili eyeba ozofongola mai Si ezosila
Si tu es venu ici avec une difficulté, si tu es venu avec une difficulté, chante avec moi juste ces chants. C'est tout ce que nous allons faire. C'est en même temps une adoration, en même temps notre dévouement, le signe de notre dévouement. Nous nous abandonnons à Dieu et lui fait le reste aujourd'hui. Dis Amen. Ozo salabi kamwa mokileba. Ozo pesa elonga. Yozo salabi kamwa. Yesu yozo fongo la lola yozo lobelanga ye namoni ekomba zobika eba yemba yango chomere azosala lelo bikamwe kiti yawa yeba yemba ngo makasi lelo yesu afongoli lola beta yesu afongoli lola oh yesu asalibi kamwe. Chante avec moi ceci. Oh amina lele, amina lele, alele, amina lele. Oh amina lele, amina lele, alele, amina lele, alele. Oh yemba motema nangaye, motema nangaye, osana yo, motema nangaye, motema nangaye. Oh yemba libota nangaye, libota nangaye, osana yo, libota nangaye. Yemba misala nangaye, misala nangaye osha, misala nangaye. Yemba amina lele, amina, amina lele, amina lele. Amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele. Est-ce que tu peux prendre ce temps et parler à Dieu? Dis-lui quelques paroles par rapport au problème que tu as ramené aujourd'hui, ce qui dérange ton cœur. Parle-lui.
Alléluia, Hosanna. Hosanna ni mambo. Alléluia, Hosanna. Hosanna ni mambo. Alléluia, Hosanna. Hosanna ni mambo. Bikisa babeli. Alléluia, Hosanna. Bikisa babeli. Alléluia. Bikisa babeli. Bikisa babeli. Sala ya minene. Bikomba babota. Fongo la lola. Yeah, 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 lola. Le fongo la lola. Yeah, alléluia, Hosanna. Tambola nangaye. Eh, alléluia. Tambola nangaye. Tambola nangaye. Yesu. Tambola nangaye. Lève une main, chante juste ça. Oh, tambola nangaye. Lève une main. Tambola nangaye. Tambola nangaye. Tambola nangaye. Sala po bamona. Sala po bamona. Sala nangaye. Yesu. Sala nangaye. Yesu. Fongo la lole. Fongo la lola. Fongo la lola. Lola. Alaka nangaye. Tambola nangaye. Alleluia. Tambola nangaye. Yesu. Tambola nangaye. Yesu. Tambola nangaye. Mais toi, j'aimerais te parler d'une chose.